Bana mama bozali oza ma mondial na bino international mokili mobimba veut dire makulu tuna ba ba faire wa banet bino moboyebika biso to yaka ko plaider cause moko eza noble to yaka ko sala nini kolongola ba anti valeur o ezala ki lobinga na yo na société pour communauté et que de bosso yango to ba nini to simba bokebi to zala kaka scotché branché cimenté dans la joie de vivre TV makambo ezali bandeko soki to ba makambo ezali awa makambo ezala vraiment ya minene yango na profitera na saluer ba oyangai ba homme civilisé na ba femme civilisée ya mama jika bébé parce que a mon senja za la te peto baki akoki kozala te po awa bonzambe ba kolekate et je tiens à vous signaler que dans mon affaire là il y a Dieu dedans ou inspiration divine à ça bandeko lisola lelo kafu kafu bandeko vous savez makambo esala makana mokili ekomela aka biso a des fois toyebaka te nani azali malamu po na yo a des fois toyebaka te nzela nini toleka mokili eza un peu compliqué destin na biso eza caché tolukaka toyeba bandeko ndeko na biso ya mwasi ayekopesa pe expérience na ye pe azosenga conseil alobi ke nzela ya leka ako préféré te yo mwana membre na ye nga mwana membre na ye mwana membre na ye aleka nzela wana yango boyebi ke atoaka koloba ba expérience vécu ba histoire vraie oyo esalaka ki moto azalaki na mwa libulu alobi o likambo nga mpe nakutanaki nango asali nini abendani bandeko ndeko na biso mwasi aza na bana 4 akomaki na bana 4 wana ndenge nini ndeko na biso azalaki na libala azalaki na libala na mobali na ye babotaka bana na bango mibale ya basi eye kosala ke libala esimbaki te badivorce ntango badivorce alongwe na ville oyo azalaki falaki na ville moko boye place moko songolo place cousine azalaki oyebika motu soki azwi mwa déception alukaka asatache soit na cousine soit na yaya soit na leki soit na nzambe to na ser moko boye mpe oyo aza moto ya mokili emeka kofortifie mwa mokie po souci ezalaka so okangami yo moko ipo na ntongo hyper na pokwa tension kaka bongo esengaki ozala na motu moko ose distraire mwa moke otala bafilme bien donc souci tokima yango parce que ça fait mal bandeko ndeko na biso mpe ya mwasi akitaki ville na ye alongwe adéménager ake kovanda na ville moko na cousine na ye kuna elekelaki bango malamu baye kokutana na tonton moko boya bien garçon go azalaki soit lié azolo baza prophète wana bandie na mateya nzoka nde bandeko nde to bakaka destin na biso eza caché liboso na biso batu nyonso bakomo ya na kombo na Yesu baza ya Yesu te batu mingi po azwa yo facilement il faut aleka nzela ya Biblia bakomaka kopesa bakombo nga pasteur nga prophète nga évangéliste ainsi de suite ya akutanaki na oya ye prophète ya dikando mwana kini bake kuna bakutani na prophète wana pe ayeli bo o bango batanga pena nzombe alobi babenga pena nzombe tu sais nzombe alobi nzombe aza kolakisa ngai yo boyebika ba genre wana ndeko na biso pe andimeli prophète akomi pe mwasi ya prophète atie pe kitambala na motu frère Edouard alobi na ye abosa na nyonso ya mokili andimela nde frère Edouard ye pe ndeko na biso akoti na rythme wana aye kolinga prophète pe mukanda te kaka maloba ya nzambe ye pa alobi ke prophète aza na kobanga nzambe nazomona ye liloba oyo pende bazalaka ndeko lelo nalotaki nzombe alobeli ngai ye alobi oyo akokosaka ngate azweli ezemi alobi te nga na mona ede ope na mokanda na koya liboso na zemi ou soit abiba ndeko kote nda alobi bomeka kosala ngo te komekaka te koloba na mobali okoya na zemi te asalaki yango epai ya prophète te epai ya prophète ezalaki ke prophète abandaki na maloba nzambe yakansaki baosuka na libala prophète akomi na meka mwa moke na jota mwa moke na mona mwa moke likambo te tokosenga bolimbisi akomaki pe faible azalaki kaka kolanda prophète adioti aye kokwea na zemi aye kobota prophète pe azwi mukanda prophète abandi makambo prophète akomi ko changer bible prophète akomi oloba oyo oza mwasi ya ministère te yo olobaki ke nzombe alakisi yo après
baye koyokana te na prophète baye koboyana akomi siko na bata misato akomi siko na bapapa bana misato bapapa mibale ndeko alobi me ndenge nini nakoki koniata likolo epai ya prophète balobi maudit celui qui se confie à l'homme moto akoki oloba nzambe eza bible lobi mingi baoya na nkombo na nga baza ya ngai te yango balobi mon peuple périt faute de connaissance bandeko esali mpe bongo ndeko na biso avandi déception mosusu excuse nga avandi azwi déception mosusu ndeko alobi te mpo abota mwana na ye ya liboso siko nde toyeba bondeko ya na 35 ans abota mwana na ye ya liboso na age ya 19 ans mwana mpe azokola na oya mibale alors ndeko aza nano na mwa mai na nzoto aza nano mwa kitoko natali bafoto na ye non c'est une belle femme en tout cas azali très bien puis aza moto ya banzoto mwa mikie metonda donc vraiment aza kitoko mpe aza moto ya nzoto pembe me ozomona ke azozwa soin ya nzoto na ye makasi merci na ndenge botielaka nga mpe bafoto na bino na bafoto ka mosusu mpe ya mobali mpo bozolakisanga ke wi likambo eza boye ndeko alobi naza na mai na makila nakotika boye te nga nakoluka kaka mobali oyo azali pointure na ngai lokolo na nga parce que na age boye wana nakokisi 35 ans te nakokotikalaka boye te mais abandeki kozwa batemps na ye une année ya réflexion une année et demi ya réflexion kotala nano pourquoi na tombe na prophète moko oyo ya makambo ya bongo aye kokutana moko mosusu bakendaki fete na copine mosusu ake kokutana na mobali moko mobali yango kitoko ba charme en tout cas penda koyaki na charme mobali wana alingi ye asepeli na ye bakomi kosolola en tout cas base sympathiser bakomi koya kotala na makambo ka ndenge ezalaka baumeli basali mwa barelation moko ya ba 7 mois une année nde mobali wana bandi kose plaindre bandi kobimisa face ke nasalaka menaka na mokanda te okosalaka na mokanda na mokanda ya bato ndenge akwei lisusu na pano bamesana na mobali alobi te tosala kaka bongo tika adresse na o place mosusu nde kota alobi bomeka kosala yango te ne faites pas ça chez vous ndenge balobaka so tozotala bakomba ya kachi babi ne faites pas ça chez vous ye pa alobi ke ne faites pas ça chez vous bosala yango te ayebi ke aza na mabe ayebi ke bokoloba mpo ye pa aza mwana membre depuis longtemps ye pa alobaka na baninga ayebi ke tour na ye mpe kozala alobi ke asengaka abotela mobali wana mwana pona ndenge balinganaki na bolingo na bango po azwa mukanda bakokende ba mariage civil te soki apesi nanu dot te mobali alobi te soki oedengaka na oboti tokokende ntango ya boti mwana komi na 4 mois mobali ake kopesa prédot abi omoni na laksi oke tokobota badeklare makambo nyonso mwana bandi kopusana mobali soki baye kopesa ye mpe mukanda définitif mobali achange masolo langage wana nazokende kozongisa facture eza lisusu te mobali akomi kokomplike akomi osala bankomoko oyo mwasi alemba alobi akokota na badetail wana nsima lelo aye kobeta nanu lisolo oyo aza nango sikoyo mobali wana ambrouye ye libala ekufi mobali azwi biloko akimi atikeli ye ndako akomi na bana 4 bapapa misato ndeko ase retrouve na age ya 34 ans na 34 ans wana tango akomi na ba problème na papa mwana na ye ezaki na akendaki mbala moko te nde mibali bazala lelo akangi biloko akei lobi azongi après 5 jours azongi akomaka kosolola na garçon moko tango afungoli Instagram amoni garçon moko na Instagram akomi kosolisa ye garçon wana azosolisa bi azalaka na Dubai garçon batindeli nga photo azaba garçon ko oba excitaka basi mama mutalati pantalon de na moni ndeko mwasi limbisa ngai en tout cas na koyebisa bino ba détail ponga na lubaka batike na batak ya mibali oyo to basi oyo bazaka mwa mbilinga omona pena papa alati pantalon ndeko mwasi na yebiso yango te mais pantalon oyo papa tindi to boite ba pantalon slim mibali balataka azwi lokolo moko ndenge basi basalaka mwa mokie mais na genre apa na mibali azongisi nsima mais ozomona papa azo présenter ba élément marchandise boyebi marchandise na oloba te pantalon ekangi oyebi biso bana basi so pantalon ekangi ezalaka nini bolimbisa bafese na biso ezalaka nini dessine so mwasi alingi mpenza bwaka nzoto osala nini alakisa bino ya baluki bomona ti taille so pe poitrine etelemi osala nini abwaki mwa poitrine ndeko mpe abwaki marchandise nini ezalaka important na bamibali soki batablette ya chokolate abwaki do pantalon ekangi esiko atie boye ozomona eloko ya liboso ezomona na marchandise
soki ndeko nango moni te nabi kutu nzambe na ngai oka ndeka aza mutaka alati me alati pantalon baslim ya tisi sikoyo donc ayebi ndenge nini ya kozwa kati sikoyo suki kitoko propre t-shirt ekangi na nzoto natali nabi lolenge oyo bango wana bango wana toyokaka oyo toyoka na sango ndeko sikoyo akutani na Instagram babandaka kosolola ndeko ata bazali na problème na mobali alobi te toza na baproblème na mobali na nga eza mpe raison te mpo nasololaka na garso oyo akataki na ye mais sikoyo ntango akataki kosolola na ye garso wana banda okomela ye kaka garso yango sikoyo aye kose décider bakomanaka su te mais à sa grande surprise ntango mpena babwani na mobali na ye complet babwani mobali akei esali so 6 mois garçon azongeli su kosenga ya mi donc ta blokaki azongeli su kosenga ya mi atala boye garçon yango nde sikoyo azalaki mpe vide bakomi kosola ye azwaki onka mwa passe-temps mobali ana aza mibali oyo balekaka inaperci te aza moto bakata baséduction mpo bafoto oyo atindela ye donc ndeko alobi ntango bazosolola au fur et à mesure bazosolola bolingo bandi kokota oyo ezalaka chéri mon amour ye mpe ayeli ye ndenge ya bible mpo namoni bavideo mosusu na kati ya église donc tozoyoka tozolanda sikoyo baaudio mobali avandi élégant bien alobaka bien azotindele bavideo ye mpe azotindele bavideo mwasi atombe amoureuse basali sikoyo 10 mois sikoyo mobali asali nini ayebisi eke nga na sœur na nga tozala ana Dubai tozokita kini tozokita nanu kini towana makambo urgent abi biso tokomosola bi olingi okita su na mboka bina okita kini donc tozolongwa Dubai tolanda na bokebi ndeko babujingo bosere ceinture botala baescro bakomi na réseaux sociaux moi c'est ba raison sanction maman je ga raison sanction oyo bandeko nzoka nde ndeko na biso mwasi alobi il faut toi donc photo na otya na profil so momoni ba photo tobwaka eza mobali wana ata mosu na ozwa photo atindeli ngai ya pantalon wana botana ndenge ala atie na kozwa oyo eza mwa bien bandeko na kombo na ye alobi tokoma biso te alobi ke paske moto wana azosala mosala ya koshinaka basi na réseaux sociaux nazomona neti garçon ngo aza moto akongo ya Brazzaville donc garçon wana aloba azalaka na Dubai atya na profil ne azalaka na Dubai basolaka na kati ya Dubai na kati ya ndako kaka tango ayebisi azokita Kinshasa wana tango ayebisi azalaka na Dubai basali ka soki ba 4 jours ndalobi nde tosola bo naza na Dubai tango akomi Kinshasa loko ezaki période ba corona na Congo akomi na Congo Brazzaville je crois bien Congo na biso abandi koyebisa mwasi après 2 jours abengaka mwasi te nzoka ndeka ba gréco-romaine dans le kuta ya degré ya likolo cours des grands 2 jours abengaka te ayebi ke mwasi akosinquiété na bolingo donc 2 jours wana ayebi ke bolingo ekochauffe lokwa babanda kosola chaque jour alekisi 2 jours abengaka te bandeko ba bolingo mwasi mpe kota azalaki na France bolimbisa tala ebimi mwasi mpe kota azalaki kuna palpite mwasi azolala susu te ndenge ni azobenga ngai te mobali na nga tolalaka na telefone mobali na nga tolamukelaka ye na telefone oyo ndenge nini boye mwasi abandi na koprie bolingo esi ekotaki bolingo ya mobali elekaki sentiment bandeko baye ayoka kaka après 2 jours ngelenge mobali me ndenge nini yo boye alobi tozwaki baproblème ntango tokomi na aéroport baproblème moko elekaki makambo ya coronavirus etu ndenge ezali boye balobi na biso lokwa tosaki baexamen te tokobima bongo te tokangami na Congo yango wana lokola nazaki na bambongo kaka substance moke na be na osala aller retour na nini nanga na osala ka 2 jours na futi bambongo ndenge tobimi awa chéri naza susu na bambongo te mais asengaki ngeloko te koko makomi alobi nazo passe yo ba parents nanga donc a mettre nga en confiance apasenga ba parents na ye namoni ba parents na ye ba pama bokilo nga wana abi donc na mona ki kaza garçon moko sérieux
yeba kiso mobali nzoka nde bafamille mosusu na Congo bakota na idéologie ya bana na bango. Et puis soki ezalaki bafamille pete so ezalaki papa moko na mama moko ya cop après eye koleka 3 jours apase ye bandeko ne ya basi basololi et mettre en confiance. Alors, chéri, moni ki na obala yo, jamais so nangé ko bala yo te na ko présenter ba parents na ngati. Oza na bana 4 peu importe, moi je t'aime. So ki na zongi Dubai na zo ya mbala moko na mboko zali to vanda. To sala bolingo na biso ponga pe na bana mibale. Ngape na bana mibale, alors faut ka moi sia bota pour à beaucoup la bana nanga les corbeaux et les renards à mettre en confiance. C'est quoi on décolle na biso? Ndenge pa komaki déjà à l'aise na mobali ayebi pe famille mobali asali susu 2 jours azobenga ete nzokanda bombani tango la muki abi bébé nazoka soni na bengi oka 1 minute na bengi 1 minute na numéro ya ndeko nanga parce que nakoka bongo te naza na ba mega te mbongo nyonso esili biloko nanga nyonso ekangami na Dubai non abi chéri abi non si tu veux m'appeler yo benga ngai na numéro oyo mais soko zwinga te je suis désolé nakokaka boite juste en tout cas maudit corona oyo ndenge nini ndeko bandio nde siko ndeko mwasi cousine nalobi mobali na yo penza alakisi pa ba parents na yaza un homme sérieux abuta pe Dubai il faut tindela ye moi manigram alobi mokolo liboso ya tindela ki manigram po chaba mega ezande mokolo afungola kinzela Western Union afungoli ba porte à Western Union pona mobali wana na monogram bandeko et comme so basololi une semaine à pamba okaka mobile akati ekati chérie megesili a mwana patu nazo nyokola yo mtoza na bana nzoka ndazo kane mutema ayo kane mawate na nyokola yo vraiment en tout cas corona oyo uti wapi nzoka nde bamishina pe ya corona na siba corona batu ba osina kaka mama bandeko alubi nini abi megesili ndeko okende lokola ebikaza mwana poto $100 et comme chaque semaine lokola yepa komaki lokola envoûté tala bolingo musika okokanisa go kisi mezara kisi te mususu eza kisi mais excuse mususu penze komakako tellement abiso na yoka mongongo nete na okokate tellement yoki ba je t'aime je t'adore ozoyoka babolunga musika chéri na okokotika yo te do posa kakokeni na gotina suka bolingwa ndambu ozo comprendre te poso bima na téléphone et puis ba oyo ba kolo na ngonde ba yeba ko dominer bato na bolingwa téléphone mama bolingwa raison sanction bolingwa raison sociaux d'accord maman j'ai raison sociaux na yoka bandeko ndeko akomi dingue akomi ouf ya mbali wana mais ebimiselwa mbongo na musalo apasi tosanga na poto ekomi ko inquiéter ndeko pabi alokola lakisaki nga bandeko na ye avanga na continuer na zupe baku ebele boki ndeko abandi baku na ye mwa musika alobi te tika na benga nano lokona koma oyoka pe mama ejika bebe na ba mama mususu na benga na cousin nanga akene kotala garçon wana na adresse apesanga chance na esa bloko zanga ka adresse te aye kozwa adresse atindi cousin na biko yolukilanga mutu moko boye se renseigner un peu na quartier cousin abeteli pe cousin na bikeba abina boya ki ko kachele cousin nanga na ebisi ndenge to kutana mais na moni mutabandi ko senga nga mwa ba mbongo na sens nini abandi ko sala ba démarche po aya azonga Dubai nzokande ba démarche ngo ngana omona ezalo kwa ninga kenene se chéri lakisanga no ba photo kangisa na Dubai alingiti tango monde kwa kumopesa mo ba mbongo ebele lakisanga na ta place boko ya Dubai na mona na Dubai ngo vandaki na quartier nini eleki dejo ego yebise kombo abeti na Google bandeko ayeko mona déjà garçon yo azokosa po asola pe na bato bakendaka Dubai ndaye ko mona ke garçon tango ando sola nanga asaki ne kana kini ezali nde
bakope na bango bayebi ndeni bakoma kosala bana poto. Donc yango moni yango na moni bagrâce nyonso awa mbasi nyonso bakoma kaka tokutana na Dubai. Donc mibali ya poto bakoma olongwa poto aye Dubai to aye Turquie bakutani na mwasi eza passé. Nde ndeko na biso sikoyo atindi ndeko na ye bindeko na bitango akomi kaka na quartier andaka se renseigner akomi kaka na garçon moko be bayebani na quartier na bi ye garçon azaki escort ashinaka basi na réseaux sociaux famille na barumba bayebi bakope na ye wana escroquer so nani kuna abi nanu kuta tuni te aye koyebisa ndeko na ye keba oza na affaire na un escroc mais ya ndimaki mpenza mwa te mobali yango abandi badémarche bandeko aza na tike na batactique ya kosenga ye bambongo. Exemple ebi nde bato mosusu nde bazalaka exemple biso so toyebaka okende victoire oloyebisaka moto okende victoire yo okenda no kwenkwe neti oke ote nazokende ka awa na pongabi donc moto akomi na pongabi te nazokoma na nga neti na kwa ya 20 mai wana nzoka nde ozokende victoire ozokata kaka ndambo bato bakendaka nyoka po ayebiso likambo na asi bozokomprendre po asenga ye neti mbongo monaka bayebisi ngai nakende okotisa dossier moko boye dossier wana ekosimba na ke kuna mwasi na poka ntango tuna ndeni dossier wana mpe soki namoni nayebi kaka te sokoko nango bafungola nzela babi nzela Belgique moto eza polele me basengi nga mpo na dossier wana $200 ayebi ke ndenge avandi nie boye mwasi akotinda so mwasi atindi takumbo boya koyoke na telefone soki asa mvutaki ye na telefone so asatiaki likasa tibula mwasi osalaka to atindeli ye $200 eye kokoma susu mona chéri turo penda limbisa ngai makambo nange komi bien mpo batia signature moko fo $50 mwana mwasi amoni ke balie ye trop ere nyonso baexplication nde mwasi abandi siko kofungola miso bazalaki so na kope moko récemment wafale batindele $300 soki abanda kokanga mbongo nzela poto nazwi mokanda moko boye po esalanga boye nde ndeko alobi me tien miso sikoyo bandi kofungola akomi osenga siko nzambe epesanga makasi nabima na relation moko toxique nabima moto namoni aza esco ebongo bavideo azotindeli bavideo moko namoni na kati église bazobeta mpenda tala ye kuna na église alleluya bongo soki ozosala baleluya fo olakisa mwasi na kati ya video eza pasi mpe mawa bana mibali bakomi aboko kende koluka yazoluka nde na mikongo ya basi ya poto mibali ya poto tokomi bavictime basi ya bateatre mibali ya bateatre mibali baza na bateatre te toza bavictime ya bato nyonso ekomi nyonso oza na poto ekomi nde okomi na marchandise ya mbongo biso atozaka na bapasi te tusi to na banyongo ya baleta awa soki osibi banyongo ya baleta mutu tu na poto nabi nyonso te presque majorité toza na banyongo ya baleta bokotika biso tofuta banyongo te ntango bokoya mpe bokuti biso na banyongo yango ale bosabote biso boyoka bandeko na ngai etikaki bongo te ndeko na biso ya mwasi oyo tozobeta lisolo ye garçon yango aza nde kinois ngai na kasi aza congolais ya Brazzaville mpo kombo na ye Steve alobi toloba kombo na ye kombo na Steve Luango akomi kombo na ye S T na E na V na E Luango Steve Luango alobi azali kosasa basi na réseaux sociaux alendeko na biso plus de €2000 eyaki kokoma ke moto azalaki na Dubai nzoka nde akosaki na ye akomi kosenga ndeko asalele badémarche akota nzela ya Belgique soki asali papier moko boye tala nabimisi na bandeli makambo nyonso a 0 tala likambo boye nabimisi basengi €500 €500 kotinda note na okende kope mobo nga mona ozwango apake mutango alakai nga €500 azate do aibi modela obimisa mbongo ngai ya nzambe nazoyeba te nakomi na estomac naza na hyper na hypotension mwasi ntango ayoka boake adebloke mbongo na ekonomi nyonso esili na poto atindi €500
alongwe na makambo ya 500 euros. Aye, oh chéri, soki lelo touti poto, to bandozona biso ba flata kovanda te, awa ndenge tovandi bo akomi loba makambo mawa, muta uti Dubai. Tozola na salon, ba parents nanga baka na chambre moko na salon, talanga yoyo, nazo filmer na lali na Musa Pamba. E komi nde ba mibalo bazaka papa nango orfele, mama nango orfele, yo orfele mukolo, akomi kolakisa mousse place alali. Bandeko mwasi wana amonaki moyen te, alakisi mwasi oyo toza na mbongo moko ya mokie, ifale tobakisa po tozwa mbongo. Ndeko mwasi atindi susu 250 euros bake kozwa ndako ya 2 chambres na salon. Leki na ye mokomisi apesi ye numero ya ngola, benga leki na nga na ngola, aza na besoin mona yo, ayoki kena na mwasi basepeli. Nzokande do famille mobimba batalelaka mwana na bango nde ashinaka basi ya poto, moto aza na kini propre ya ndenge wana. Bandeko na minute oyo ndeko abalanse ye po asengi ye 300 euros. Nga na bindeko nde bo bandoswa na kamera wana azwi ata foto na mwa mutakala tabi jamais koto wana nazalaki mayele. Donc soka azwaki mutakala ndeko na minute oyo nde ndeko abimisa ba 3000 ba 4000. Donc ndenge ndeko atikali wana atikali na position qu'il faut babengisa ye. Et puis ndeko na biso aye kosupuka alobi déclic moko esalaki kaka ntango azolandaka bémission ntango akoti na bémission na nga po azalaka toujours déclic eyi kosala ye ke abima na kati ya masolo wana garso wana c'est un escroc. Nde baye kobenga ye na bato mosusu bokoyoka baaudio mo garso ngo aza na basi ebele na poto, baconversation na ye na basi ya poto. Donc ye mpe azali ligne, aza ligne dans l'une ya ba victime. Donc l'une ya ba victime oyo ya mobali wana azwaka na poto, aza chasseur de femmes de l'Europe en réseaux sociaux. Donc il y a un prédateur oyo avandi na réseaux sociaux pona koluka ba oyo ezali ba nyama na ye basi ya poto. Yango ndeko alobi mobali ya boyefo batia mwa foto na emenga na okatelongi ne kaka mwa muke na kotia foto na ye po ye moko alobi alie ye plus de mbongo po abimana makambo wana solution na ye yango wana na minute oyo papa na ye na mama na ye bakomi na ndako ya 2 chambres na salon. Et puis ayebengaki ndeko na biso po ndeko na biso apesi mbongo batia ba peinture na ndako bakoti sika. Alobi non, nde ndeko aye kozwa déclic aye komona ke eza le corbeau et les renards. Depuis basali relation esali 11 mois moto ayaka kaka te. Donc ti bando solane azalaka ni na Dubai te, azaika na bambongo azwaki par-ci par-là a investir yango ya kubenga ka ba mega air nyonso comme moto azana Dubai. Siko akangami na ndeko na biso moto mbaza na Kinshasa mayebi ngunda. Azoyebisa ndeko na biso oyebi kenga so na komi na poto ko kanisa tenga na ko ya kovanda nde ba jigolo bavanda ka bobasi ya poto bochaka batu na bandako ngana banga bino bobwakela batu biloko libanda ngana kubwaka ngunda olakisanga ka système ngunda na ke nga foyer na ke do moto azo éviter déjà soka komi ake foyer eza nango bien mais alobi habiter aokende foyer ta okosa ayebi ke yoza na mukando za na nationalité ya kende foyer aokende atake foyer ayebi ke mukande zepa na odo ande komoko avanda na kini me a étudier poto. Donc a étudier poto na makanisa za na banzela na ba makadama poto na makambo nyonso bande ko botala makambo ndeko na biso abimisi vérité oyo tozala ka prudente siko azondima te ndenge nini akomaki kuna ndeko na biso siko azana bana jeune fille na yepe muta fungoli esusu miso alobi mama tu dois faire attention, est-ce que tonton oyo azaka na Dubai mwana moke muta fungoli miso jeune fille na ye oya bota na bomwana je pense c'est quoi dans ba 17 ans 18 ans. Donc bana poto ba mayele mingi koleka biso ayebisi mama c'est un escroc. Est-ce que il habitait vraiment Dubai? S'il habitait Dubaï, qui nous montre quand même une photo de Dubaï et tout. Et l'autre côté, il habitait même pas Dubaï. Azaki kana kini kuna azokosa. Bandeko, et comme il sous bazwandako, à 50 de kolapso bambongo, ba démarche ko passer ye bateau, moi sinanga tala, naza l'ambassade à Belgique yangoyo, na akoti na kata ambassade nyonso to atanga ko bima, abanjo lela, abasengi nga katsa, nazo kelope mawa, ozana bana, malgré tozo sala, neno kozwango wapi.
ndeko na biso wa mwasi ekomaki ntango moko alataki mpenza ide asalisa mobali wana aya poto ondera azalaki envoûté donc bomonaki kope mobimba papa na mama bazalaki au courant eloko ezosala ye pasi baleki na ye na ngola na ya kini bazalaki au courant babengaka ye ntongo medi pokwa akotaki mpenza na famille wana bakomaki kobenga ye semeki bazointerese ye makambo ezoleka na famille akovanda boye bokilo abengi na whatsapp na kamera papa bokilo abengi ye nzoka nde ezalaki bafarce bayambaka basi ebele na poto baza bavictime yango ndeko abeleli eke abimi na eloko moko cousin na ye atelemeli ye akokaki te donc alingi abengisa motu mobima na poto me nzambe azali kosala kaka erate yango ndeko alobi nga conseil na opesa ndeko na nga oza na bana na o deja 4 oza na jeune fille na yo luka mobali awa na poto pe mobali ya malamu akomonana pe luka mobali moko irresponsable foto wana nazotia na profil bokomona mwana mobali wana Yves kotala ye na bavideo mosusu na kokobalanse na ngango te me kotala ye kaka boye aza sérieux te ekoya kokóma mpe ye na poto aye koviolele o jeune fille ya kitoko wana mama ekokóma komi na poto bazotambolaka na babiloko na bango nzoto bazotambolaka na bakisi na bango lolemo yo moko omonaki makambo bagrâce awa ye moko aza lesbienne ye moko ake abebisi libala bato na poto bango baza sans pitié mpo na mbongo baza sans pitié biso bata poto tokómi lokwa bavictime na bango alors tosimba bokebi toza na baniongo na biso na baleta toza na makambo na biso tozoregle bango bazomona biso bilanga ya hero bazomona biso bilanga ya dodge bazomona biso bazomona biso bilanga na bango ya bahero bilanga ya dollar to bilanga livre sterling toyebi te loko nini balingi na nzoto na biso baboyi koluka biso tokomi nde bapunda na bango eza pasi mpe mawa bandeko toza na biso na bato koyokela biso mawa te awa na Europe mibali na basi bozala prudente soki nzambe akosala tokóma kolingana biso na biso nanu mpo makambo oyo esila bango mpe balingana bango na bango po baflo oyo esila ekomi so okomi na poto okomi victime ya bandeko na yo moko o baza na Kinshasa okomi victime ya bana quartier okomi victime ya basi ya poto ya mibali ya poto que pasa ekomi mawa botala ndeko na biso alobi asala nini abalanse me alobi akofinga mobali wana te me bosunga ye kaka bakommentaire na bino botya makasi po ayeba kobima na relation na mpona no abimi te anonse nano mobali wana te ke asa bimi na relation toxique bana mama boloba na ye eloko moko ebooste ye ameka kutu kozonga te mpo bango bazaka bosisi émission azongi lisusu avule clavier bandeko